Mesdames et messieurs, merci de nous choisir pour vous informer dans le souci de vous apporter des informations fiables. Nous nous sommes dit aujourd'hui que nous puissions vous parler sur le minerai de la province de l'Ituri. On ne peut pas parler de la province de l'Ituri sans pour autant parler de l'or. C'est une province que Dieu a créée, plantée de l'or un peu partout. Dans cette province, il y a 5 territoires, dont le territoire de Djougou, les territoires d'Irumu, les territoires de Mambasa, les territoires de Mayagi, ainsi que le territoire d'Aro. Alors, ces 5 territoires où nous retrouvons que sur les enquêtes menées sur terrain, le territoire de Djougou contient beaucoup, le territoire de Djougou a beaucoup plus de l'or. Uniquement le territoire de Djougou regorge 80% de minerais de la province de l'Ituri. Alors d'autres provinces comme Mayagi, à la moindre une partie où il y a de l'or, du côté de Mongwalu, et une moindre partie. Les autres provinces comprennent que 80% sur le minerai de la province de l'Ituri. Il n'y a pas seulement de l'or en Ituri. C'est une terre qui est bénie, un sol et sous-sol béni des dieux. Les gens peuvent s'aimer, les agriculteurs peuvent s'aimer les haricots, les pommes de terre, ça produit aussi rapidement. Toujours dans la province d'Ituri, il y a le lac Albert. Autrefois, c'était les lacs les plus poissonnés d'Afrique, où on retrouvait un gros lot de poissons. Toujours en Ituri, comme je disais, il n'y a pas seulement de l'or, il y a les diamants, il y a les coltans, il y a le pétrole. Comme je viens d'évoquer que ces territoires de Djougou qui regorgent 80% de l'or de minerais de toute la province de l'Ituri, nous retrouvons le Mont Bleu. Ces monts bleus, il y a le pétrole qui n'a jamais été exploité. Si les gouvernements s'est décidé d'exploiter le pétrole dans ces territoires de Djougou, on ne sait pas quelle quantité qu'on aura, des tonnes et des tonnes alors de pétrole. Alors, c'est-il un sujet où le gouvernement central doit y mettre sur une table, de chercher des solutions adéquates, de chercher des solutions durables, du pouvoir finir avec ces problèmes de milices. Ici, c'est un problème intercommunautaire, c'est différent de la province du Nord Kivu. Ici, c'est un problème des fils des terroirs qui ont constitué des groupes de milices de manière à occuper des terres qui contiennent beaucoup plus de l'or. Ça a commencé comment? Avant que ça se situe de cette façon, il y a eu un Lendou, c'était un commerçant qui était allé du côté de Mayagi de pouvoir se procurer ses produits pour aller vendre directement dans Rozomane. Je me suis dit, les bilingues, ça pourrait être utile pour d'autres. Comme par rapport aux commentaires de nos internautes, autrefois ils ont dit, c'est beaucoup aussi mieux de parler en lingala. Selon eux, c'est beaucoup plus explicif. Alors, nakozonga ya commerçant wana tamazozonga na butu butu kosomba babiloko toute la nuit en rentrant mabe komi bato moko babimi toko benga bango bongo babandi babomi moko wana ya communauté ya balendu babomi na butu na tongo bongo bandeko na etango baye kokuta ya bango ndeko akufi balobi likambo ekomi ndenge nini bango babule directement que ezakaka bato ya communauté ya Ema. Ezalaki bongo na 2017. Tant que bango ba décidé bamoni que eza communauté ya Ema, directement Ema nyonso bango bakutana il faut ba bomaye. Soki lendu moko abalaki Ema directement par rapport ya o esalamaki ya moko akufaki Ema wana faut boma lendu ba o pesi bakutana ba misusu faut ba boma ba. Des places pasi ebandaki na Ituri. Province Oyo, gouvernement congolais il faut achamiso aluka soutenir l'état de siège pour que à mettre fin à problème où il y a ba rebelle tango ekoti bongo ekoti pitopale ba oyo ba bobimba oyo ba oyo ba bobimba oyo ba tunyonso ba kabwani ba komi ko sala ba groupe na bango ya ba milice ba oyo ba ke ba occuper zone oyo ezana ba minerais ba oyo ba kokota na bilanga ba moni ba na bilanga ba bomi ba récupérer ba cacao les appels na problème moko na territoire où il y a Irumu to avancer qui du côté ya Komanda ezala ki ba yimbo kabongo ba yebaki na koloba que ba itorien ba lobe zape problème ya cacao ezali e produira kambongo ebele cacao ezo permettre ba ça la café ba ça la chocolat biloko bongo ebele soki ba to basali
baloni bongo lona na bango kakao ekomi pembeni ya kobuka bakosutuka boye bawana mosusu baye bapomi bakolo bilanga mpo bazwa kakao bateka ngo bongo bazwa mbongo ebele likambo ya Ituri tomoni bongo buta boye ya état de siège batie bongo mayele na programme oyo ya PDDRCS ya koluka ko désarmer population pour na basala nini baluka kimi ekota batu nyonso bazonga na banina bango normal ba restaurer état ba restaurer l'autorité de l'état na ngaki bongo na loba mais epesi pasi ebele pe ya ba politique bongo bakota na kati ya conflit oyo pe basala bakupu na bango ya ba milice ba occupa na bango bakwa na bango bakoki kopikola bongo or lolenge balingi luta kolandela bango azate bazwa bongo pe na ba minduki babomaka bato oyo akoya kotelemela bango pour récupérer ou bien occuper territoire wana babomaka bato parmi ba 5 territoires bon na kotangela bino eza territoire moko ya Djougou oyo kino lelo tambola ki bongo na bakwa nyonso bongo ya chef lieu ya province ya Ituri bongo na Bunia pona koluka koyeba soki penda sécurité elonami tomoni kuna kimia likambo eza te eza kaka na territoire moko ba groupe wana ba ministre baza ebele eza kaka bakodeko te oyo bakenda sango ezali FPIC bachina Kidima bachina Tuna ezali bongo ba ADF ezali bongo ba groupe ya ba rebelle bongo ebele nazobeta lisolo bongo ya territoire ya Djougou oyo bango bongo ba occupé ezali kopekisa penza bongo na division ya mine division provinciale ya mine ya kosala misala na ye lolenge oyo ebongi division bongo ya mine ezali bongo na ntina ya kocontrôler kosurveiller pe koréguler baactivité minière po bazwa bakanga bongo baterritoire oyo eza na baminerai ebele na bande koloba ya Djougou kino lelo batondisami bongo ebele bazostoka na bango baminerai lolenge balingi l'état akolandela bango eza te po baza na minduki population okopusa na pembeni na bango kuna na bakwa bango baoccupa ya Djougou bakoboma yo po bango bamesana na bango basenrichir d'une manière illicite kozwa ba or lolenge balingi mutu akoloba na bango aza te ebele ya bapolitique ya mboka na biso oyo baza mingi bongo contre état de siège c'est parce que basala bakupu na bango ya bamilice oyo batokelaka bango baminerai batokelaka bango ba or lolenge balingi ezosala bango que misusu soki base retrouve bongo na capitale na engomba ya Kinshasa baza bongo na baimmeuble baza bongo na baactivité baza bongo na bambongo ebele mpona bango balingi kaka bongo bato batikala na kati ya baconflit oyo ebota bongo mpenza soki tokoki koloba bongo baatrocité bongo bato ebele awa na province ya Ituri tomoni bongo division provinciale ya mine aza na makoki mpenza kosala mosala na ye lolenge ebongi te parce que bakokita na lie wana lokola toevoke bongo ya Djougou eza koekipe 80% ya baminerai ya province ya Ituri bakokita lolenge boni okiti kuna okei oyo asafonte na bango oza na liwa bakokata yo bakoboma yo na minduki tomoni bango bongo oyo bazali bongo bakodeko nde batondi bongo na Djougou basala pe armée na bango baza na ba général na bango baza na ba colonel na bango baza na minduki baza pe na bateni ya ba FARDC na moment oyo ya ebandela va état de siège ya bazalaki kosala bongo babomi ba FARDC ba récupérer bongo mandoki et puis balati bateni na bango bakomi kosatake na population bakoya na localité moko ba découvrir que awa pétrole ezali awa or ezali babomi batu nyonso baza wana ba o bazali bongo na chance bazwi na bango bakimi mais ba o baza na malchance baye bazikisi bandako bazikisi bilanga babomi bayibi bazwi bakei na babetail nyonso bakokuta toyebaka bongo est ezali bisika oyo etondi bongo na banyama lokola ya race oyo ya bavache mais concrètement bavache baza en disparition mpo na ntina ya bitumba oyo nazomonaka bongo bilanga bakende na bakamp na badeplace nde epesa pasi awa na Ituri biloko ebele eutaka bongo na Uganda ya koyeba awa ezalaka vache ezalaka eloko bokozwa kilo na moins cher mais lelo tozomona mpe vache ekomi na kilo moko mpe ya talo alors na kalakala toyebaki province ya Ituri toyebaki este ya république baza makasi na bavache mais tala problème oyo ekoma na mboka oyo lelo bino bakambi bosundoleli kaka état de siège boyeba kotia mayele te biso toyebi bongo FARDC na ntango ya kala kuna na ntango ya Mobutu ozalaki armée moko ya makasi oyo tobandeki kokumisa koleka tolobi te bokomi faible mais par rapport ya bane wana na lelo oyo likambo bokoki kovanda bozala baexpérience ebele tozomona bagénéraux ebele basali bongo bane ebele bokoki kotia mayele mpona kosilisa conflit oyo
Ce qui population qui na étape ya koluka kimi bazoyoka te esengeli na bino bokitana na étape mosusu autre ya kimi ya tema ya koluka solution ya kodécider population akozala likolo ya état congolais te population itorienne akomi kolekela nde état congolais na mayele tomoni bongo ye wana général lieutenant général Boya Kasha Majoni azali bongo na kotia makasi abendi bambala na mbala mbala oyo elekaki na utaki komongo kolakisa bino lolenge groupe oyo mpe ya barebele ya Zaire ayaki kodepose baarme na ye tomitunaki mutuna eske atiki ya solo eske akoya su na représailles te eske akozonga susu na makambo mabe te eza likambo oyo bakonzi ya mboka na niveau central botia mayele boluka boprometaki bango na programme oyo ya PDDRCS na ntina nini ya koluka ya kozongisa kimi bazongisa baarme opesa bango misala po makambo nyonso eleka malamu division provinciale ya mine oyo aza censé ya kocontrôler ya kosurveiller mpe ya koréguler baactivité minière aza na incapacité aza kaka bongo na kote ya kolandela na kote ya mayagi oyo eza kaka na bakote ya mongwalo oyo eza na faible taux ya 20% akosala ndenge nini mpo arégénérer barecette oyo ekoki kosunga état congolais ozo négliger province oyo ya Ituri alors kaka na province ya Ituri soki botiela yango mayele kolona biloko kosala baproduction kokende na nzela ya agriculture kokende bongo na nzela ya baminere kaka province ya Ituri boyi kotiela yango mayele bosilisi barebele oyo mbongo wana ezongi na mboka tozala bapomo ebele ya korégler na mboka tozala makambo ebele sur les sociales ya peuple congolais balelaka toujours le peuple d'abord eza wapi ezalaka slogan ezalaka mopepe eza solution bokomema bolandeli bato oyo boza bato ya mayele toza ebele likambo ya este tosala tondire eza mboka mosusu este ekoma kozala mingi province ya Ituri ekoma kozala ravitaye bongo mingi na Uganda lelo soki likambo ke bango babi bakoravitaye province oyo te bakoyiva lolenge kani baagriculteur bakende na kaya badeplace baza lisusu na moyen te ya kolona baza lisusu na moyen te bapêcheur baéleveur baza lisusu na moyen te ya kosala misala lolenge ebongi likambo oyo ya este ya république etali biso nyonso etali bino mpe bakonzi ya mboka bokovanda na semblant te bino bayi politike oyo bokoma kosalela bana mboka baetorien na ntina koboma mpona bayelaka bino baminere bovwama nyonso eza na suka na yango il y a un Dieu quelque part Dieu est juste okosala yango bongo eza na suka te lobi génération progéniture na yo bakotikala lolenge kani yo ozwa richesse moko ya makila ya bato bozolonama yango boza na besoin baleve état de siège tozobenga mokonzi ya mboka papa ya ekolo atia bongo mayele mpenza koleka na likambo oyo lelo tolobi tobeta na lisolo ya Ituri lelo tobeti lisolo ya Nord Kivu te oyo ezoconcerne kaka bana ya mboka oyo ezoconcerne kaka bayi mboka barebele oyo bakanga bakwa ebele mpona kokenda lombango makambo koloba eza ebele na ntina ya problème ya baconflit oyo intercommunautaire ezomela bongo na province ya Ituri bakanga bongo basecteur ebele na kati ya territoire ya Djugu tomoni bakanga bongo lycée Kabakaba eza mpe secteur moko eza na baminere ebele baor ebele barebele oyo ya Kodeko batondisami bongo na kati ya Djugu bakanga secteur ya Andisa ikangama mpe na bayimboka oyo ya Ituri na kote ya Djugu secteur ya Djebi bango mpe kaka balonama kuna pour territoire wana ya Djugu ezali monene ya koleka tovisitaki kaka obele mwa parti mais baparti mosusu ya minene bango nde balonama bango nde bakino baloba basiama na bango na point wana mpona ntina kosalaka minere kozwa lolenge balingi territoire ya Lodjo Kangala balonama mpe wana na secteur ya plutôt na secteur ya Lodjo Kangala balonama mpe na secteur ya Mbidjo na secteur ya Dego balonama mpe wana lokola toke na kote mpe ya territoire ya Mambasa nde bisika bango balonama na Baka Yiko balonama mpe wana balonana bongo na Elota na kote ya Irumu bakenda mpe kolonama na secteur ya Tondabo na Walo nde tozomona fraude minière ezosalama comme pas possible na kati ya territoire na kati ya province ya Ituri bakonzi ya mboka botia bongo miso na likambo oyo état de siège ezosalema bazobunda lolenge nyonso baluki bastratégie balobi tokoboma bana mboka te tokokende tokitisi baavion de chasse ebandi bango bongo na Djugu soki tobomi mpe bango baza bana mboka tobenga bango na ntina tosolola basali mbala na mbala
baitourien bamesani bongo batokaka na bango or lolenge balingi basenrichir na bango mpe basala yango bango moko te batekelaka bongo bachinois batravaillaka mpe na bahomme politiko ya mboka oyo bapoliticien ebele badepute ebele conflit oyo ezoregne baressortiso baza badepute national président ya assemblée nationale Vital Kamerhe apesaki bino bongo mbela alobi ke bokita na baterritoire na bino bokende na oblige bino bokende bavacances parlementaire banda tovanja tosali baenquête tomoni kaka député moko nde akendaki bongo koluka kolandela bozolinga état de siège elongwa mais bino nde bokoki koconscientiser bandeko na bino bahitorien mpo babima na mandoki mpo batika koboma bato sans raison et à de cela même bacommunauté mosusu eza balendo kaka te na baema te bacommunauté misusu mpe bakota na jango bamikotisa na conflit yango tokendaki koto moko ya kolomani bazoboma bandeko na bango sans raison balobi na biso ke ezalaki oyo akatisi kaka mpo boye babomi yo bakotuna mpe boyi bawasala nini balobi eza te oyo mopepe nini elonami na mboka bino nde bapolitiko bokoki kosangisa bana mboka lolenge bosalaka bacampagne boutilisaka bango bokoki mpe koutilize bango lisusu na ntina ya kozongisa kimia mongo na Ituri makambo nyonso ezonga normal boyebana kozongisa autorité de l'état boza wapi bino bapolitiko ebongi nde na bino bakoyokela mpo boza bafils bandeko na bango yango tozalaki bongo na ntina ya kolobela likambo oyo ya fraude minière tozobenga bakonzi ya mboka ya gouvernement central batia bongo mayele ndenge boyebaki ke na Ituri bato bakufaka tout moment eza lisusu lolenge bongo te na etikali nde bamilisi oyo bamesani na bango kozwa bambongo ebele koteka or diama mpe ezalaka na Ituri kuna takasai bongo toyebaka badiama bato bongo ya koluka bongo diama batika misala wana mpo esila me ana Ituri or ezali elonama ebele okotika richesse ya mboka ebeba nango kaka mpo bozangi mayele ya koyeba na kotanisa mpona kosilisa likambo oyo tobeleli mokonzi ya mboka likambo etali yo otiaki état de siège mais fo bolandela basolution nini ya kosala mpona eke bahitorien bazonga ensemble batika mandoki mpona libela batika mpe fraude minière bapesa nzela na division provinciale ya mine ya kosala mosala lolenge ebongi aza na incapacité tolandeli na bozindo akosala mosala ndenge nini barebele bakonza na bango partout bakonza plutôt na territoire oyo ya jugu nde balonami batiki kaka baespace oyo eza baminere moke neti mambasa na kote bongo ya maagi batikeli bango na erumu batikeli bango kaka mwa baespace ya mike na mwa 20% ya baminere nde bakozongisa na gouvernement central mpo totonga mboka na biso mpo tosilisa baproblème bongo ebele etondisami na mboka eza likambo na biso nyonso eza likambo na bino bapolitike na bisika ya kotelemela état de siège botia mayele mpona koluka bongo solution mpona kosilisa bitumba oyo ezoconcerne bana mboka na province ya Ituri mpo mayema so mazonga malamu tobengi rapport na bino bapolitiko tobengi mokonzi ya mboka tobengi premier ministre bamembre nyonso ya gouvernement bato nyonso ya mayele baprofesseur oyo nzambe apesa biso na RDC na République démocratique du Congo bovanda botia mayele mpona kimia ezonga na Ituri oyo eza bongo moko mpe ya parti ya République démocratique du Congo. Ce sont nos frères. Il faut que la paix revienne totalement. Ça sera profitable à l'État. Ça sera profitable au gouvernement. Merci à vous et à la prochaine.